Bana Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Ya pas na deal. Bozape te, n'oubliez pas que elengi na biso TV. Jericho Betox, tia minene. Salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier. Jerry Cobetox na bino yeyo 207 émission internet oyo soko meki na ye abwakaka bato na ravin beauté ya deuxième république et puis bakisa lisusu chaka kongo ya bato ya maboke ye oyo naosala mosala. Donc partout na bachaîne nyonso tu, nalembi kotaka bachaîne, bokotala yango na elengi na biso TV ya Jerry Cobetox ye moko, bokotala yango na Afrika Telema TV, bokotala yango na La Canon Mirma TV edendaka sa basimba yango, bokotala kuna, bokotala mpe pa Yves Malou na kin Kinshasa makambo partout na page Facebook Mochodo de la presse, po ba Mochodo de la presse ba petit wana mikolo bazo démarrer nga nyama moko boye azofinga ba Mochodo de la presse, faut natinda bango bafingi ye babeti ye. Mpo nga Jerry Cobetox lokola toyaki elobi ata petit na nga classe plasma éducation tozwi na internet yango ofingi nga na ofinga yo makambo te wana bandolela mama biso abotanga nga moko boye na boye, mama papa biso akufa te, ofingi nga na ofinga yo. Donc c'est un peu ça. Alors lelo bomoni naza na bandeko oyo bazalaki pembeni ya Pomba Nuance tout jeune na Blackberry. Nzambe na ngai, Kongo oyo bamesene bazwa mosala ya makasi, mesene oyo produisaka baartiste ebele ebele, yeba ozwi mosala batalentie bango oyo baza awa bapo nayebi mosala na bango, tozalaka na bango orchestre na bango, nazalaka chaque mercredi na lundi wana nazalaka wana na matonge wana nazalaka wana vraiment. Mais tosutuki kaka ntongo moko boye porte ba leader efongwameli bango basangani na bamaster, toyebi te eza nini au juste. Mais avant nabanda napesi ti oyo moluba cher moto alobi Jerry Cobetox na olongolo makolo mpo ngai naozwa motuka na tie likasa na lolemo te mpo na domine moto atindelanga, naozwa na voie normale. Alors bato bosimba bakisi mpona batindela bino bambonga poto etali bino sor wana ekoyela bino. Tio moluba cher Francis Tio, merci beaucoup ndenge opromettre ezoya kala mingi te. Et puis Angie Sukari moninga ya Shuna la parisienne, JC Kanu tokende déjà pas les bogards ate nalobi lobi trop JC Kanu tokende pas les bogards tout jeune bon. Ouais, bien Cobetox talaka nde ozomona toza à l'aise, toza très à l'aise, très à l'aise, donc epesa zuwa te quoi. Ah makambo oyo ah ngai Blackberry obike mercredi moko boye naobule nakotela bino na matonge wana, mais nasutuki kaka na pistis boni. Très bien, très très bien. Nous avons donc nabenga ngo ndo ya patron 207 esprit de moi, po biso tokobenga patron na biso esprit de moi 207 et biso 207 donc ndo ya patron bientôt c'est moto akosakana. Ah moto akosakana te, yebisa biso nga na comprendre te. Bozo préparer album oyo bozalaki na studio kutu na baki dernièrement, fo naya nayoka libanga na nga tout jeune akobwaka ngai, mais na comprendre te mbala moko oyo bolongwe nini eleki bandeko na ngai, nini eleki eloko nini babongisaka te na bandana na banana pa tout jeune. Derge esala biso mwa mpasi mpe kotika orchestre monene ndenge lokola ya Pomba Nuance, mais lokola eza destin nzambe so ezalaki te, donc topréféré tosala maxi single na biso. Oh mana mwa bolongo mpe mama maxi single déjà kutu te orchestre eza ya tinela banda kala. Déjà kutu nzembo moko déjà eza kala trop te ekoma disponible. Oh sisi baclip nango kompa ya fin eza na dégâts. Oyebi kosalinga nzoto malili okomotanga mama na bakoma baclip banotanga mama baclip. Déjà tozalaki dati ntongo mwana mayele amibongisama déjà malemi malemi. Mais oyebi ke nga nayeba eke bolongwa na rais, mais na comprendre te bolongwe na Blackberry, bosali biso système a tromper les gens eh Blackberry. Bon nde tozali mpe na orchestre to azali na naturel, donc toza en famille. Mais million na banomono trop na tout jeune hein, sans blague. Donc tokotambola na ye, donc tout jeune vraiment un frère pour moi. Tokozala ensemble, toliaka ensemble, autre fois on dormait ensemble, donc tokosala mingi. Wana bozolala bozolinga bulu mokolo pere akomeka tokodémarre et puis tokolongwa na biso. Donc même pas tokobule te, tokolongwa tokosolaka te oya bulo na biso totyango poa tokoma depuis kaka mposa bakende liboso. Donc faut toza uni po force na biso mpe yango mpe etombola orchestre ya Pomba Alliance et arriva. Et arriva. Ah mais nga sikoyo oyebi ke nazalaka moni nga nalobaka ti sikoyo nania na mbongo musicien moko ta korompanga malgré Koffi Olomide mikolo na komolobela ye mpo moto akomeka na kofinga ye. mpona Koffi Olomide aza grand monument na moko après Rochereau Tabu Ley, c'est Koffi Olomide. 20 albums, combien de chansons? Ameki mpe na mobutu ya misika congolaise na kodémarrer yo mpo olobi afetaki anniversaire ne ezalaki malamu, tobenganaki, tokomanaki. Siko bondima te mpo amoni siko bomotuna ogere okoti na carrière na ndenge bolingaka bino mo bozala tout jeune. Lelo sikoyo bolongwe, bopréféré bosala orchestre na bino, bopesi bamesene mosala. Est ce que bopréparele bato matière mpona kosa o te? Baalbum ebele nga nalobaka, nabangaka te, eraté décollage eyaki awa mpena boye wa tipka. Est ce que bino bopréparé, boza na banzembo ya bino moko ya mutu te, lobi lobi bafunda bino te? Ya biso moko, mpo toza déjà touti deya na palin oyo ezalaka so eloko eza bien te, baotiango te. Donc banzembo ezali mpena bamopai eza wana, ba 7 ans de travail ezali awa, mbuma. 7 ans de travail ya nini? Jacob apatientaki 7 ans na bombu mpona bolingo. Là-bas découvrir sincérité motema na nuit de noces à découvrir bébé yango oyo ye te o yo kolela yo na nani. Papa lobi obakisa encore 7 ans de travail na patientaki kino ntango azwaki, kasi ngai pasi ya pamba mbongo na ndima kosalela pepi na pamba bakozango nalukaki nazwi teki adieyeye minukiama kizungu trouble nazwi rais koseka nga te, naza te zoba ye mpo badépenses nasala mpo na ye boyebi te. Ngai soki nabombaki na biake 7 ans, nakokaki osomba une parcelle na li rais. Tika na wana nzembo yango komopesanga ma obike bino bokomi so olongwe kaka osaleli place oyo outi. Nzembotika nga natya songisongi na nga po kote kuna bayembi ekaniaka, kote boyembi 7 ans de travail, kote mosusu mpe bayembi ngulu ya liboso alongwe. Tosanti obinga esanga bia ya bamise bolongwa, bokontinue kolongwa. Toujours napesi bino félicitation ya bolongwa, bopesa biso actualité mosala. Nga naboyaka te mpo ngango mpe nalongwa, nalongwa na basite na banosala. Omoni Covectox eza toexpliquer bato ke Jacob apatientaki 7 ans na bowumbu kino ntango azwaki oyo aye dire ke na ndenge mabe te, na ndenge veut dire que salaire ya boulot eza kaka boulot. Bato bazela kaka, bazelaka prise en charge. Babelle mélodie eza taka biso bana Pomba Niance mawo, omoni mawo evandi na bakingoni. Album oyo banobeta pa Pomba Niance oyo bozali na studio, komona wana? Ezalaki boyembi na kati, boyembi, bokosa public te, boyembi, baolongola yango te. Nandimi teke Pomba olongolaka vocal na biso, so alongoli yango te, nandimi te papa olongola. Sikoyo nga nakamwaka, nga nakamwaka, rais akosala vocal mais babwaki tout jeune depuis kalingaka wa makasi. Pomba Niasa alingaka wa makasi, nga nayokaka mpena ke rais aoyemba mais babwaki tout jeune. Mais sikoyo Tungazola yenge kenge te. Ye mposa moto bayenge. Biso yenge. Te, seke toza biso na biso vraiment. Naza na ngai ya papa kusu banini mpo soko meki papa kusu super ngala bayenge yenge yenge matono na bino. Donc c'est bon. Alors nakokendanga mosika te, eza bilongo tosali kaka na yamba bino mpena ya malamu, tokovanda totonga makasi. Maintenant ka nzembo moko bobetibeti déjà pa baconfrère na nga mosusu, nzembo nazosepela nango mopaya wana esalanga bien makasi, toyokango na Hérité minimbu yoka te. Moto oyo atiki tabamelanga pondu ye babe balingi ne manyoko nani oyo na ver matie kombekombe akengela bana soso alingi te eske koremplacer bambulu nio asengi paladon puku yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima teke eza motambwe ayaki nelongi ya bapa te kati nekoyima nzaka ne virus na misapi différente ya badiamant plein d'influence po trompe vigilance nanga débutant na bolingo ye plein d'intelligence ayebi sor na ngai ye. Zinga nyo garçon de rôle awa soki nango malembe malembe simba osabi na ndenge tosolaka malembe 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 malembe. Nani oyo na ferme atie kombekombe akengela bana soso andimi te eske koremplacer. bangulu nyawa asengi balada mpuku yaka to rekoncilie ozala zozela ngai nandima teske eza motambwe ayaki nelonya baba te kati nekoyima nzoka neviri na mizapi différence abadiama plein d'influence pas trompe vigilant nanga debita na bolingo yo plein d'intelligence boyebiso na ngai nabima yuma merkis kemonga nabengaka zoba ayana elongi ya pate manzaka neko gentillesse lokuta influence atrompakanga debita na bolingo yo plein d'intelligence ayebiso na ngai tokanda reklema bolingo totonda mayele koleka soki moto ayemane kasi liboso ya deception tokomaka herman handikape moral yo kotuna ata bana babebe bapesa mayele bokomi stupide mopaya ye mopaya zoba mopaya ye yango abengaka zoba anelonga pate mazaka nde kozetiasa lokuta influence kompakanga nga na olingaka kote kote babwaka bamusicien wana nga na olingaka te nzembo ke na deta na toke kaka na mbangu mbangu po tosali kaka mwa jeu moko boye kaka po tosepelisa eza nzembo eza mpe eza na kati ya piste na biso bato bato baza na mposa bayemba bango banzembo yango oyo banzembo yango oyo boyoka tokende kaka mbala moko na wana po nakonda nzoto mpona yo siapata nabobakalingela ngai yo nalela nabobakalingela ngai yo nalela kokende te zela nano awa kinwani kokende te zala nano awa ya beri naboyi nanga bajendano te kasi tikanga nazala ta dublire o napekisi yo mpe bashidano te magika isala o na cheche love ekoma ndi mucheche na kimbuta love ekomi nde ya bashida o na pistise love ekoma ndi nde piscine na androide love ekomi nde ya bawacha namoni toboka mpe bamisabazoyeba bien ya kuti kofete fali kopa te veut dire tokizwa yango oyo toke fabrigas love ekomi nde fabriqué kumba deplike love ekomi nde compliqué o héritier wata love ekomi nde héritage rubino mundibu love ekomi nde ya bandibwe oh là là love ekomi nde contre ngai mais contre ngai ogeri contre ngai je veux dire que biso mpena toza mpena bamusicien touti na orchestre oyo ya pomba deplique je veux dire que tosala honneur ya pomba jamais tokoki korate. C'est-à-dire que ba awa pe mbuma ezali ba wo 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 papa ezali oyo todedie mpena mpona bino. C'est-à-dire que tozoyemba mpena bato bahésite te. C'est-à-dire que bobenga biso mpena na plus 243 81 72 28 202 Alain Pipen Hollandais Miguel Faustino Leni na Brazza na, na, na Angola ve na nga héritier Minimbo Alain Pipen ve nazozela kaka te Tania Kinwani de Christelle, Kin, Christelle Kinwani, Brenda Tangi, c'est-à-dire que Christelle Blanchot, Batutu, Ingrid Eputu, Ingrid Vemba, c'est-à-dire que Batutu Open World, biso toza bana ya pomba nuance. C'est-à-dire que ezoyinda mabe kala trop te single eza wana bobenga boyede biso studio ezosenga kaniaka ezosenga laro aide na bino esala biso bien fort tala kaka. Voilà, merci beaucoup. Mais nga sikoyo na osenga nzela, okozwi deja attaché de presse. Attaché de presse azali. Il faut namoni presse kinwani aza wana. Il faut nasenga permission na kota mpo nakota na nko, nazokota na nko. Nakota na nko. Napesaka programme directement. Banda bobandi mama moko ah te orchestre eza ya kala presse kinwani orchestre eza ya kala bokosa biso orchestre kala na bible babi nzambe soki apesi baorchestre ebotama ebele ti lelo babeta baconcert te baplayback te bino bobandi na baplayback papa. Te, Nzambe soki apesi bino déjà fongana baporte nyonso, loko apesa biso baporte nyonso efongwami. Donc samedi toza na Bandal le 25 décembre, babengisi, bainvite biso na ville, tosa mpe playback kuna na ville. Donc bambote na nga mingimingi mpo baville na biso basutaka na biso, lokola Basibo Sadilwa, lokola Bazinga Nyao, garçon de lol, lokola baPatrick Mongane, baLores Azaro, baJésus de Changu. Donc mpona kocontacte biso, plus 243 82 622 13 98, plus 243 82 622 13 98. Babi bambuma mpe ezoya, bambuma mpe ezoya. Mais naosenga na Place Kinio, nakota, pardon, nalingi natuna question mwa songisongi, nalingi natuna question mwa songisongi. Place Kinio na confrère, boni yaya obike bino bino tobopesa bato motu makasi ya bino tosala organisation, et puis kisongisongo na ngai natya nayoki bayembeli ve Verkis. Moto alongoli bango, olie mpe moto alongoli bango, tokotonga bien, tokotonga mpe nakolekela ye, nakolekela natuna ye mpo bayembeli ye mpe nasoka kozotanga nkombo ya bato ya maboke mpe bakoma babos po nayoki Herman Kasongo mpona apesa mbote. Jeune mo basungasungaka bajeune. Bajeune, oh non non non, ndeko nanga, tant que moto ya presse ozotravaille na bango, mona oyo eza nini na bato bazolanda biso, chance nini to bazela nini? Bon, nga na promettre bango bazelaka décharge. Oyebi, so moto azo décharge, seka considéraka. Voilà. Biso na matoi ya bato tozwa charge na bango, bango mpe bazwa biso charge na kosoutenir biso. Eloko nga nasenga yango wana, mais makambo ezali, makambo eza vraiment, bozwa vraiment 7 ans de travail. 7 ans de travail. Obike nde ezala mpe yo mpe mbala moko okoti na rankine, bango bato bakoyina, bango bayini mpe yo. Te, nga mana bi kota presse vraiment, nayebi ke bagérer compétence bino boza, mais nga mpe naza na makambo oyo, na makambo oyo oyo tout atelemela bango kota média, bayebaki bakutana na Prince Ka, le parfum de la presse. Amen. Amen. Voilà, voilà, eza bongo. En tout cas, ndeko na nga, tokokutana, tokosolasola, mais oyo akotumola mpe bango, ngai na kotiaka mpo ngai nazala bato mosusu te, le mochodo de la presse, peti wana basi so moto atumoli bino, bobengi kaka na benge mbele moko, le mochodo de la presse. Bango bakotaka mpona bato baa faible, balokwa leta leta akotela moto aza faible. Donc c'est un peu ça. Alors napesi mbote na Chioyo Moluba, cher Francis Chioyo, JC Kano, Réel de Madrid, album ya ndeko na biso Cappuccino, j'espère que bimi lelo, tosoutenir ka baartiste. Courage mpe na biso le na biso le boga, le boga balukinga mingi. Talaka makambo JC Kano, moni o Géri. Kaluji mpona kosuetenga bonheur, boponelinga malheur. Oh bonheur, boponelinga malheur. Voilà, kozala na bino. Na ngai ebeba divers. Kozala na bino, tosilisa émission te, pardon, tosilisa émission. Merci beaucoup na ndeko oyo atamboka na Prince Kinwani, technicien na ye asimbelinga caméra, esali bien. Boningo yaka boye vraiment, totika vraiment kobunda na koswana mpo mwana moko ya mokie aye presse par hasard, abandi ofinga Géri Cobetox. Moi, j'ai fait maintenant 6 ans la presse et puis nayebi makambo ebele, nayeba makambo tu bato basalaka, komonétiser chaîne, kofongola chaîne. So olingi nafongola, na ofongola so olakisaka ni mwana moko ye presse par hasard et puis bakotisi yo, okomi mpe okomi papi kivoendane, olingi otouche Géri. Voilà. Kelly Kembo, le petit Jésus, na nsima caméra, bambota trop quoi. Voilà. Ah, petit Jésus, na taille. Ah non, bataille na biso mibala slim, mibala libumu te. Merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis bye. Totikala toujours na misala mpe bolingo ezala na mabota na biso. Baorchestre oyo Caprice Pomba Nuance, yo moto opubliaka, publie mpe partage mpe biloko na bango. Stony de Grâce, petit na ngai. Stony de Grâce, Stony de Grâce, Tony Barbara mondial. Barbara mondial, Tony ya aza tokoki na générique, tokoki mpe na banzembo misusu. Lovete Muwawa. Lovete, yo osalaka mambo ya danger, biso. Melissa ici. Melissa ici. Melissa ici. Melissa ici. Melissa, yoka yoka yoka, bana no te ezalaka. Voilà, nga na otika bino, nga na otika bino na bimi na bimi na ngai. Soko bolingo osimbi no bitami, soki bambuma na eza te, ozala bambuma na yo, ozala bambuma na yo. Simba simba simba, nzoka oyo epesalaka mbuma. Ezalaka mbuma. Nzoka oyo epesalaka mbuma pere. Ezalaka mbuma. Nzoka oyo epesalaka mbuma yaya. Ezalaka mbuma. Nzoka awa epesalaka mbuma timba. Ezalaka mbuma. Dar es Salaam esalaka mbuma ngo. Ezalaka mbuma. Pese kinonya lela mbuma nzambe. Ezalaka mbuma. Tolatanya tonda bambuma pere. Ezalaka mbuma. Ebongo kispesa lela mbuma. Obina te, ezalaka mbuma. Bongo saraba lela bambuma mere. Ezalaka. Melisa ici. Melisa tonda bambuma nzambe. Ezalaka mbuma. Melisa tonda bambuma ma. Ezalaka mbuma. Bana Kongo, bana Poto. Bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Il n'y a pas de deal. Bosape te, n'oubliez pas que Elengi na biso TV. Jericho Betox tia minene.